Prince Bakali eloko nini na sala pa ya Koffi Olomide ba mema ina poto Kisinjora eloko nini tindi le grand mopao amema ete achikae Kenny Piana question a Tony grand mopao pona ndenge alobi na makamba poto pona nini le grand mopao akimi questiono apesi porte parole ni aloba aboyi ko répondre Kenny Piana le grand mopao e stratégie nini amemeli biso passe port rouge makambo nini esalaka mbote ba papa ba mama bandeko mbote barando na barandonet mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka randote mbote ba jeune garçon na ba jeune fille mbote bana mike na ba bébé mbote ba sainte Anouarite sainte Thérèse sainte Ingrid Kabongo Bandeko le grand mopao soka memi Bakali Prince Bakali amemie pona musala mokote oya sala ya malunga Prince Bakali a trouvé na bon endroit na bon moment Prince Bakali a se retrouvé a trouvé epai ya le grand mopao na tangu moko ya kitoko pe azui okazio moko ya kitoko. Me Prince Bakali azana likambo moko te. Oyo asali ya munene eko chinda ki le grand mopao amemae na poto. Mem koloba oya lobi, mem ba emission oya sali na 2021 na 2022 en tout cas esengai ka ba meme na poto te. Kisinjora, soko chika ling, ba memi ete, na le grand mopao, Kisinjora soki ba chikie, ba memi ete, na le grand mopao. Ezali tout simplement, parce que, a voyager ki na wata. Ko voyager, voyager na wata, akumisa ki wata, pa loba ki wata liyeye. Bato bele ba bazaki na Fali, le king Fali epopa. Me soko tali yango na logique des choses, na mayela le grand mopao, kri wana ya wata aliyeye, en réalité ezako sambwisa nde le grand mopao. Ata Kisinjora zongi, akomo lobela. Le grand mopao pe, me Kisinjora, Azolo bela, wata ya tro, akomo tambula na wata. Pe kri oyo ya wata liyeye, en tout cas, ezo konkordete na le king Fali Ipupa. Ezo konkordete na mutu moko na kati ya Kongo. E konkorda kikaka na le grand mopao. Alors, le grand mopao azazo bate, le grand mopao, opinion na ye penze kontaka mingi te pana ye moko na ba situation ya ndengwana me atalaka analizaka impact nini kosala na société na public pona makambo etali miziki na ye alors le grand mopao ayebaki soka memi Kisinjora na poto premièrement ekozala sans impact et aux en faveur n'a été pour wata sa memie. Soka memi wata se Kisinjora na poto makambo o bisoto oloba na ba oto batumusu ba oloba et aux ala positif vraiment te na ndenga ko bebisa mbongo pona Kisinjora ya poto yango wana a memie te. Donc le grand mopao en réalité
Eza na kisi njora o le gramo pa wa lingala mingi, nenga linga tulta. Meza na makambo wa mike, kisi njora salaka. E bae saka le gramo pao na ndenge moko ya kusaka na te. Bien sûr, oya voyage, ne rite ya poto. Kisi njora mtasara kiangote, me pa le gramo pao, eza la ki ku moko ya kusaka na te, tile leza ku. Yango wana bomoni ki le gramo pao. Tangwa kiti na Belgique, tangwa keni piana, atunie. Nenga meme bakona poto, sobo kena fimbu na fimbu, bomona nengi keni piana tunaki. Ayam na reopora Belgique, za venten. Na nengi le gramo pao, azongse eba kecho mususu, me akimaki li kambwa lobaki, ke weza poto nanute bozo kamwa pamba, bako banda ba poto, yangwa na keni piana lobaki, me weza Belgique, poto batu nyoso balelaka, poto nina zolo bela. Ale le gramo pao akime kestyo. Amemi merveille Yamado, non, merveille Rambo, nano ya poto te, ba memiye. Amemi Prince Bakali. Prince Bakali, chance oya zui, en tout cas, eza vraiment chance. Chance anwa zuite, pona, ye, azala kinde na esika moko ya kitoko, na moma moko ya kitoko. Esika ni na zalaki, po azolo bela le gramo pao, te, azolo bela le gramo pao, elongo na kisinjora. Ayambaki kisinjora ya tro. Alo, lokola azamutu azalaka na mondi mokonzi kisinjora. Batu oyoyo na mondi mokonzi karina komisa bango bisike sengeli. Alo, Prince Bakali tangwa sangani na kisinjora zotune makambo. Ezo leka pena kleboa. Baseno yu eza tujo na mondi mokonzi. Donc, impact sala yango wana le gramo pao atia Prince Bakali ka matiaye kome akompanyater kopilote ya kisinjora. Donc, bolingo ya le gramo pao na Prince Bakali ezo dependre na kisinjora. Koleka kutu bama loba oyo ndiya lobaga nenga defandaga le gramo pao. Alo, le gramo pao, amemiye parce que komema Prince Bakali kotika kisinjora eko lobisa mukili na ndenga usaka na te. Me komema kisinjora na Prince Bakali eko lobisa mukili ndenge tomesaraka koyuka mukile lobaka. Alo, komema Prince Bakali ezali impact ya kusaka na te. Le gramo pao, tout le temps, Alexa Abisoke, Aza Penza Mayele, a Pargoza Mizizie. Alors, si ko passe pour rouge, bandeko, passe pour rouge, tozo mone la ongaga na couleur, me ko zala na passe pour rouge, et la kisi oza diplomate, corps diplomate, yamboka wana. Donc, le gramu pao, azali corps diplomate, ya Congo, Azasus français. Bon, ce qu'on voyage dans ma Prince Bakali comme français, na nationalité n'est problème exacté. Ce qu'on voyage comme musicien congolais, diplomate de Soso, ambassadeur, il y a diplomate qui a quitté, bandeko, ils ont joué rôle moko makasi. Ils ont joué un rôle belé. Oyoyo, bino moko boluka, na internet, na Google, boloba, un diplomate, makamboli na zanango, na kat Europe, ba vantage neni, na ba désavantage. Google a repia bino réponse. Po le gramo pao, na batu nyonso bazwi, ba passeport rouge, ya Congo, automatiquement, bazali na kata politique. Bazali, ba politicien congolais. Bazali ba diplomate congolais. Donc, bazali na compte ya gouvernement.
bazali ba être protégé bazali pe ba être obako me mangambo ndenge comme tel bako considérer bango bato bazo pona représenter culture ambassadeur ya culture ndenge zali na ba norme bako considérer yo espion bako considérer yo ami ya pays bako considérer makambo nyonso pe ba avantage ezali penza ebele. Parmi ba avantage yango ezateke ndenge visa ezopesa mapamba pamba visa soki komo pesa mapamba pamba surtout na ba musicien ezali muta asali yango oyo afungoli batu nzela ezali Werason boka mwate bandeko Werason kopima kopema kopima kopimela ba visa o ba pimela ki Werason alors gouvernement congolais na kanisa ye moko président de la république ala kisaki ba ambassadeur ke yende mutazali président ayebi loi internationale na likambo etali ba visa na za sir président abeta ki mesa tindela ki tous les ambassades na mezo shenge maloba n'écrit bien sûr ba lettre mikanda alors bango ba monike non tosa ali so makambo te sala kire bon na ebelo ba loba kite me na ebikaga gouvernement congolais asali yango parce que modèle ba sala ki Werason gouvernement za d'accord te a monaki ba humilier ba musicien congolais yango wana bo bangate ba musicien ba ko voyager na chicote ba visa européen ça ndenga chicote mais bon ba musicien bo respecter so bazo pia bino ba visa makambo bangulu bo memate bo kanisa te salami par hasard ambassadeur à l'embassy ezali gouvernement.
Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengyakumba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, la famille de l'Elengyakumba, Congolais TV, vraiment. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengyakumba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, Jipe Kiyama, boss de boss.